Ah, nayebi oyo eza makolo ya Mirabel. Ye wana motuka mpe nayebi motuka ya vie wana ya tata lopango. Nzoka bakutanaka kaka boye ba rendez-vous pamba pamba. Eh, so, joyeuse fête ya Saint Valentin. Ebo sikoyo wapi promesse na ngai? Bebe zela nde tokende boye ko na opesa yo te opromete nga lelo malembe ko a zela te bon lokola ozwi nga eloko te kado ya saint valentin eza te nga naza na eloko mpo na yo wow ye mpe azwi merci beaucoup ok d'accord likambo te oyebi fleur yango kitoko nasepeli na fleur rose mwana mwasi akomi kopesa bakado ya saint valentin na moto na ye bebe oyebi eh? oyebi kado opromete ngai opesi te bombongo eza wapi nakende kofete na bamasta non ngai na tokende kasi te toke fete ensemble non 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 likambo eza rassemblement ba jeune na église yo linga no mambo église te sikoyo oya ndenge nini non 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 yoka yoka problème eza te hmm? Bon, eh, nza na servir yo oyo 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 osenge ngai. Ba cadeau ekomi opesama. Mirabel abandi kopesa cadeau ya Saint Valentin epai ya vie wana. Sikoyo vie yango mpe ayambi fleur rose eye toyebi esika ewuti. Ezalaki kadogo moto akabaki yango epai ya Mirabel. Ebandi kotambola ekei. Bato bafandi libanda bazoyoka nduleman. Nduleman abandi kobeta ndule. Voilà, vieux Pacifique mpe azomedite ba réflexion alinga badobete ba français na makasi wana bango wana mpe bazozwa nini bazozwa mopepe na loyembo ya nduleman donc na lopango oyo bavoisin bayebani bakalite na batalent motu na motu na poste na ye na role na ye. Voilà lopango toyebi bango nyonso ndenge bazalaka bavoisin. Oh, boyoki oyoki biloko ya sika yango nde bimi mikolo ya donc yango ezosala eh, record hit parade na ngambo kuna bazosala mpe ambiance na ndenge na bango ambiance ezanga boki nzoka vie wana abeti lisolo na Mirabel abetaka mpe lisolo na Fati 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 yoka yo Michelin Fati Tibelez oyebi eloko ebomanga pano te oh moto moko aye na kado nini yango boye ko eza nini yango oyeluka nini na shop na ngai eh? Nasepeli te nayebisaki oteke non oyaka su na shop na ngai te eza nini yango Fati osali ngai boye mpo nini boye ko na bakande boye kanda ya nini na mokolo ya Saint Valentin yango nayebi kado ebongi mpo na yo fleur rose oyo ya Saint Valentin nzoka nde kado ya Saint Valentin eza fleur moko kaka etambola Mirabel apesaki vie wana vie wana aye kopesa Fati Fati mpe aboya te yambi I. Donc eza nango kalipa te e balobi te ke so osomeli nga cadeau na fleur nde na yambi yo tosilani tala ozaka na suspension bon d'accord ok sikoyo okopermettre nga mokolo nini nakota 7e ciel nakota Londres ya lola Londres nzela Londres eza ya kokangama nayebisi yo obebisi pont okokende kuna te babongisa pont mosala na pont esila nanu bongo na kotika yo oleka okota na Londres ok d'accord eh, soki oza na eloko oyo ezozanga yo lobaka kasi napesa yo lelo te mokolo yango nakoyebisa yo nzoka nde bakado Saint Valentin ezowuta kaka na oyo eke na oyo donc vie na biso asalaka tournoi na kati ya bavoisin deux voisines bazali awa bayebi lisolo na tata lopango kado mpe ya Saint Valentin yango kaka ezotambola. Nalera malewa totala boye kadogo na nani Daniela moto moko akoti oh bebe na nga chéri na ngai Saint Valentin kitoko mpo na yo eh kadogo nasombi eloko moko spécial mpo na Saint Valentin zwa yango oyo kado moko etamboli ekoti ti kote oyo ye mpe azwi atali kado Saint Valentin encore ezalaka rouge noir. Eh, eh, kadogo nalingi nalamba supa kitoko mpo na yo eh, osepela nango makasi. Olingi kolia nini o tantine? Tala, so nazalaki ye, lambelanga kaka makoso eh, lambango na madesu nake nake lamba nazoya eh, pilipili ebele te tantine. Olie ye moko aloba mosusu azopesa bagu donc bato na Saint Valentin basepelaka mpenza na babolingo mpo eza fete ya bamoure. Bamoure yango nyonso toyebi bango na bilongi. Yo natindi yo, oza nzala, yo kutu korépondre na yo te. Yango nalingaki te na décevoir ye, yango napesi ye réponse. Ah, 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 nini yango oseka? Oseka pwani? Eh, eloni esekisi yo pwani? Eza modinda fleur kaka nasalaki fleur yango, yango bakabeli yo kado, ebimaki awa, ezongi awa. Nayebisi yo bongo. Eh, nga te moto nakangaki yango eh, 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 singa ble na, na suka. Nga te moto na il a préparaki fleur oyo, yango kaka fleur yango. Ah bon, ekomi na maboko ya Fati ebo sikoyo. Oke oke oke, supu ani nzoka basali je moko oyo na nsima je moko asali te, abandi pa ya Mirabel. Eloni boye ko bebe eh, oza na mawa. Nalingi namona fleur rose napesaki yo, eza wapi? Ye mpa kangami. Olingi omona fleur rose opesaki ngai mpo na nini? Olingi ozongela yango? Oh, donc opesi ngai fleur rose, olingi obotola yango. Donc elingi oloba ke naza mpe motu te oyo okanaki opesa fleur yango. Bolobelanga chéri, olinga nani koleka nga? Okakabele fleur te. Nalingi namona kaka exactement fleur yango eza wapi, mpo nauti komona fleur yango quelque part. Mabe nini ko chéri? Bafleur eza partout, ekokokana mpe. Est ce que la seule fleur oyo esalami na wenze yango wana te? Mais ya nini? Eh, bebe na ngai, tobomana. Problème eza na yo eza nini? Mibali bolingaka kaka eloko opesi na chéri na yo ezalaka yango kaka na wenze mobimba. E bon, ça va, likambo te. Nazongisa mpe fleur wana te. Ngai mpe si nalingi fleur yango makasi e, nazongisaka te eloko nalingaka mingi. E pardon, so ndimeli nga te, vaa nao. Pardon, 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 kosilika te, pardon. Eh, eh, nabondeli yo, pardon. Naosenga su fleur yango te, pardon, tika na yo. Eh, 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 pardon, ezaka buzoba, mwa zuwa kaka, pardon, tika na yo. Soki eza bongo, fleur yango etamboli, ebimaki awa deja, ekomaki na maboko mosusu na minute oyo. Tala, tala, nakoakize yo su te. Likambo ya fleur, tika na yo. Nga moko, faute na nga, faute ya Angele. Hey, Angele wapi? Bandeko, tala bolingo yango ndenge ezosala lipa te. Do baye bokaba me bakaba kaka fleur oyo ewutaki kuna. Tala Angele na nzela, atamboli, atamboli, atoki epai wapi? Awuti, alembi boye. E bamoi ya marke oyo ekokauso mpenza mai nyonso ya nzoto, okwei mikalikali. Aza komilela, moi eleki makasi. Bakote kuna azokende, vie moko mpe ayebi, ayebi vie wana, ayebi motuka mpe atelemi, abandi kotala. Nzoka arécupéré bango, amoni Mirabel na vie wana. Nzoka Mirabel ayaka na ndako, azalaka kutu makangu mpe ya oncle na ye. Ye mpe na malembe foto akangi. D'accord, foto oyo eloba mingi mpenza. Nzoka bakangi Mirabel na couloir. Do vie wana asalaka bango tourno na ndenge moke te na lopango. Ye mpe kolo lisolo kidiba azelaka lere ekoki, bakosaka ye na bachéri je t'aime. Nzoka na nsima mokongo baza na bambanda. Oncle, sikoyo naza na posa nasomba mpe mafuta na change eh, na, na, na savon. Sikoyo nazonzuluka boye mpo ani? Oh, omoni bi ekenda na mbongo te. Zela mwa temps, patiente. Oncle, c'est sérieux, oza na mbongo te? Nalobi naza na nga na mbongo te. Tala, mbongo kaka otikali na nga awa 200 naira, yango nazofutela wewa, nakende esika na okende. Ende kaka olobi ça va. Nalobi be bien ko. Ebo sikoyo olingi osala 200 naira nini? Aye kote oyo. Eh, tantine, bonjour hein. Pardon tantine. Naza na posa mbongo. Nasomba mwa mafuta na ngai pe na savon. Oleza na posa mbongo. Osomba mafuta, osomba savon. Depuis quand ebandi wapi? Kende oloba na oncle na yo, na na mbongo te. Nakobeta lisolo na ye te mpo na nini? Na prefere naloba na yo. Oprefere oloba na ngai. Hey. Tala wana etali yo, na na mbongo te. Eskise nga. Bon, naza eloko mona lakisa yo kasi. Eloko yango yango oyo keba Daniela Badega. Abandi kolakisa photo akangi na telefone. Eh malembe pardon. Bon, imaginez eloko ekosalema soki oncle na nga amoni photo oyo. Oyebi makambo ekosala eh? Ah, comment? Pardon, yokanga pardon. Eh, komema ngo mosika te pardon. Très bien. Alors, sala eloko esengeli. Oyebi ke motambo ekangi ye. Nde nini moto akangi biso foto boye? Biso toyebi te. Eza likambo moko sérieux. Nayebi. Pe mwana yango alingi kutu, kutu asala nga eh, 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 donc abimisa nga mbongo. Alobi ke non soki tosali mbeba te na mama lopango akoyeba yango. Sikoyo eloko nini alingi kasi? Mpo na sikoyo kaka mbongo. Mais naza sûr lobi lobi ekoma so asenga eloko mosusu. Bon, bien bien avant cela nalingi nayeba nini nakosala mpo nasukisa mwana moke oyo. Oza sûr nakosala quelque chose. E ngai ekomi ekomi ngambo. Pardon, kata likambo na malembe pardon. Nzoka foto moko ekomi sikoyo likama ekopanza bato ba, ba, ba masolo. Mirabel, affaire nini? Vanda vanda wana. Loba nanu kolika nini? Chérie, naza na posa mbongo. Nalingi nasomba eloko te. Bon, wana kutu ya grave te. Mbongo moko ebimi awa. Zwa. Alors, esunga yo, hein? Merci chérie. Mbongo yango ebimi. Mais ntango Daniela asengaki, yoka masolo, moto asengaki mbongo liboso azwi te. Ntango akomi amoni moto moko azwi mbongo kaka na mwa sourire, na mwa tendresse. Ye mpe azwi mbongo yango asengi. Bandeko, mwana moke akwesi mokolo na motambo. Mokolo mpe asede. Mbongo yango esuki kaka na ndako oyo. Nayebi osepela nango makasi. Tala nde nalambi yango eh. Liat. Oncle Kadogo bakoto oyo ayebi eloko alukaka pa ya Mirabel. Chérie eh. Naza na posa mwa mbongo te. Ah ah. Mina otopesa kaka mbongo nga na tongo awa te. Ozwa opesa yango na Angèle. Kokipe wana te. Oyebi ke na minute oyo faut na changer suki eh. Bon d'accord, na opesa yo mais semaine prochaine. Semaine prochaine. Semaine prochaine ya musika te chérie. Bon d'accord, nasala koboni. Musika tala kanga misu na yo. Omona kaka lobi kaka ekoki pe napesi yo lobi lobi pe semaine prochaine. Oza sûr? Naza sûr ko. Bato bato bayebi bolingo bayebi ndenge bazwaka bato na bango. Donc ayebi eloko moko kaka boye soki nasali kaka nalobi boye nabeti boye moto nakobimisa mbongo. Ah oncle Kadogo. Mokolo yango tolanda toza wapi quelque part tomoni eza chantier mosala ezosalema. Eh, moto oyo boni osala nini na boye ko olembi nini mosala eza no ebele oza paresse boye pwani sisa mosala na yo oyebi ke po apesa mbongo oyo mwana mwasi abemi ye na chantier en tout cas bandeko bato balingaka likolo ya mwasi moto azoniokwama sikoyo d'ailleurs mosala mpe ya mobali yango wana mobali akoniokwama na motoki na ye nde akozwa mbongo mbongo apesi mwasi kadogo akoti chantier oncle kadogo akomi koluka mbongo na pasi ya kotombola babriki zala amoureux luka, lukaka mpe mbongo akeluka mbongo ya pasi. Alingi ba explication te pa ya Mirabel. Eh, alingaka Mirabel yango eh. Ah, bolingo ya Mirabel tala ndenge ekomisi mwana mobali Mirabel azosenga azo mingi eh, mbongo mingi bakado ya Saint Valentin epai ye mpe akei. Mais jeune homme, problème neza wapi? Olingo osisa kobuka babriki na ngai nyonso avo bima awa, misusu basisi mosala bakei, bo yo ti sikoyo vraiment osisi na kobuka babriki, osisi mpe kaka te. Tala so na konte babriki wana nakokata yango na mbongo na yo. Moto yango mpe aza na mibeko, babriki ezobukana bakokata mosala yango. Nzoka azomirmire, azobude. Voilà, ntango asali mosala azozela lifuti. Ah, boss, nasilisi na nga. Ok. Voilà, babandi kotanga mpe mbongo. Esi nayebi esika mbongo wana ezokende. Encore mikolo Saint Valentin, mwana mwasi alingi alata rouge noir, azwi mbongo, atali boss e azozwa yango na méchant. Ah boss, mbongo na ngai ekoki te. Boss, tala bien. Bon, oyebi na kati yo mbongo parce que oza paresseux. Soki osali makasi lokola bamisusu, nakopesa mbongo mingi. Ebandi ndenge nini ko boss? O biso nyonso tosala mosala ndenge moko, toyaka lere moko. Soki na lere ya kofuta, ngai naza paresseux. Siko bamisusu oyo basalaka te, baa baparesseux te, kaka ngai. Kokisa mbongo na ngai, soki te na olongwa te. Soki opusani awa, nakobeta mbata. Boni boye ko, petit paresseux ya lelongwa. Nakokende te boss, nakokende te. Longwa, longwa nabi. Futanga mbongo na ngai. Tala o boss, futanga mbongo na ngai. Oh d'accord, nayebi nini na osala yo lelo. Renier dondwa akenda, aboya kozwa mbongo ya ndambo. Mokolo mobimba mpe eleki ti pokwa, azozonga na explication. Eh, aye na brique. Bato batali moto aye na brique. Nani apesi yo tumbu boye? Quelle punition! Ah, sunganga, sunganga, vieux Pacifique, sunga ngai. Yango niveau ya torture oyo boye, ata gwata na moko tezalaka boye te. Eh, yango nini yango kadogo oyo ekomeli oyo boye? Likambo nini? Tala kadogo, nakanisi brique omemi eza kolakisaka olingi otonga tour de Babel na kati ya lopango oyo. Donc biso nyonso tokoloba minoko ebele mpenza. Ah oui, aye kosala nini? Fondation ya tour de Babel. Ah bon, sikoyo yo moko awa obandi kotelemela ye. Ye moko aye architecte, abandi koya lokola ingénieur. Bosi brique wapi ko, oncle? Oh, kasi ti mbongo wana, boss aboyi kopesanga mbongo nyonso. Alobi o non, nasali moke, naza paresseux. Afutinga mbongo ndambo. Siko combien fa futa yo? Fa futanga 700 naira. Ah, donc omemi kaka brique moko, olobi kende kokani na niongo na yo. Nini yango ko boye ko o babandi kotiola, babandi koseka ye, babandi koloba kadogo mutunu ebaluki ezosala te. Bon, sikoyo ke wapi? Nali nazongisa brique yango kuna, hein? Nayebaka te nzoka brique yango ezalaka moins cher boye. Ezala nango cher te, na kati kutu brique ezalaka cher. Oyebi sungaka kaka kotia na motu, tikoloba ebelebele. Yo bafrançais ezalaka mpasi. Mirabel aza kobenga. Voilà pe Angèle na ngambo azo sokola bilamba. Kuna na ngambo polemique. Voilà masolo ya Saint Valentin mikolo oyo ezosalisa bato ba dépense. Misusu bakomi kokota chantier kosalaka mosala kotombola ba briques mpo na mwasi. Eh, tala oyo ayaka ayaka kaka boye mwana mwana bendana bapalangana ba voisin nyonso bapalangani oh bino bomoni nga bokimi boye likambo nini ko donc bokoti koti na bandako na bino mpo nga nazali awa yango yo nani eh? kadogo jonas yo mbisi okomela okala te boza wapi e oyo nani nzoka nani amemeli nga mondele boye na kati ya ndako nalingi bangambo te pardon bonjour madame nkombo na nga angèle moto moko te enleve ngai baenleve yo te bongo ozotala nga boye ndenge nini oncle na nga moto amemi nga awa oncle na nga kadogo kadogo yo ozomema mwana chinois na kati ya ndako oyo bima osikoyo yaka explike ngai mama moko aye na makelele ofaza mama lopango seke mwasi ya bayere donc moto azokipe kaka mwana moke ah non nayeba te ozalaka mwana malamu boye na ba na komona yo kaka oza superviseur na ngai na minute oyo ah, kombo no nani kombo na ngai angele angele mwana malamu ozalaka bien hein? uh -huh. ok bon d'accord eh, yo kadogo yo banda nani pesa nga resi na yo oyebi nzoka lelo recouvrement forcé donc bazosala nini bazocontrole banani baza na baniongo parmi balocataire babandi kotanda molongo babandi kolandela na minute oyo mbongo nyonso futa etikali deux mois soki deux mois ekoki to tokutani tosilani soki te otiki ndako oh, mère na ngai boni boye ko tala oyekoli miziki oyekoli balangage ya bamusicien abandi kolobela nga bongo oh, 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 oh. mère na ngai mère na ngai batarmaka nini ko mère na ngai tikomatisa mafuta mère na ngai tala babandi kokumisa mère mpo na nini bazwa ye kaka morale oza na chance oza nano na 8 mois na yo oyo oyo futa déjà bon monsieur le professeur kolobela nga bafrançais milai te pesa nga récit mais madame boni opermettre vraiment mwana moke lokola oyo aya kozala sikoyo e eh, boni boye ko nalobi pesa nga récit obandi olobela nga bafrançais milai bon d'accord d'accord tala nalobi eh ça c'est quelle insolence papa nazosenga papier nazosenga français te molongo eza molai tantine telefone tantine whatsapp pesa nga resi naza nanga resi te resi nini resi eza te koma ngai nayeli baresi ofutaki to te toyeba ndenge nini soki ofutaki te toyeba oh naza na niongo te nafuta nyonso me nazwi nanu resi te epai ya bayere kende koluka tata lopango apesa resi sinon okomona baproblème ya kokonte ebandi bandeko kope moko ebetamaka misusu bafutaka te madame wapi resi mama lopango nayebi te tata lopango alingi nini alongoli nga na place ya nani ya superviseur alongoli yo ya ya eh, me kadogo nani sikoyo azwaka mbongo na bino balocataire eza mirabel mirabel owapi ye ye wana donc tata lopango alongoli yo apesi ye o oh, moto akoyoka ngai oyo eza desordre na kati ya lopango yo oyebisi ngai te nzoka nde auto change bato ya poste awa donc mwasi na mobali basololaka te avant baya boye yango vraiment ça c'est quelle opération est ce que eza audit moko bien placé boni bazo surprendre bango mokolo yango bakidiafuka bayebani baye mpe bafutaka te babetaka lisolo akati bayebani c'est comme si bana basi mibale bavandaka awa me bazalaka na baresi ya kofuta te yango wana masolo ekendaka na basentiment angele ye wana afandi na ye na kati ya ndako na oncle na ye kadogo oh oh mira mira tante mirabel oza awa ok ça va ça va bien naye kaka kolobela bino Bon, lokola superviseur ya lopango, yo tour no eza lobi, faut sokola toilette. Eh, ok, Angèle, oyoki yango te? Donc lobi lamuka tongo tongo, osokola toilette. Nalingi te bato, hein, babima awa na kanda oyo basokoli toilette te. Tati Mirabel, olobi ni ke non, ngai nakosokola toilette lobi. Eh, ça va, nakondimi, nakosala yango, nakosokola. Na ngai nayoka yo na monoko na yo. Mibeko ekwei. Eh, bon, likambo te, tika nasokola na place na yo, ça va, pas de problème. Eh, eh, yo sokola nini? Te, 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 kose déranger te. Eza tour na ngai, nakokesala yango kasi lobi, eh, zela, zela, kobanga te. Oncle, oyoki ete alobi ye moko akosala. Eh, nayebi ngai mona kosokola yango. Tour na ngai ti. D'ailleurs, kala mpe nasala mosala yango, lobi na kosala yango. Merci. Tante Mirabel, sikoyo oloba merci te parce que ye alinga sunga. Merci mingi, eh? Ok. Ido mosala eza mosala, basentiments nyonso pembeni na poche. Ah bon? Nakanisi okosokola toilette bien, ezala mpena claire, ekoma pembe, etika ata solo te, te trace te. Voilà, mosala eza mosala. Eh, mama lopango, oyebi nakimi yo te, n'est-ce pas bien? Eh, mare na ngai, ozala nazalaki occupé na mosala Nzambe. Tala Jonas, okosaka nga bien yango, okosaka boye na bato oyo bayebi yo te. Te, eza ya solo, mama na ngai, évangélisation mikolo oyo ezozwa ngai mokolo mobimba. Tala, ata kutu olingi oyo epesanga explication, yaka na ndako na comprendre yo. Oya sikoyo, nalobi yaka sikoyo. Vieux Jonas abeti lisolo ya évangélisation, mwana ye ezalaki te, yango na lobi omonaki nga te. Bon, ça va, yo moko yaka, epesaka explication. Nzambe na likolo, yoka ngai awa. E rendez-vous le 25 na le 28, oyebi te ke ezalaka bongo. Yokela nga mawa ko Nzambe. Awa mpe travaux forcés, balobi lobi tour na yo, nika toilette. Alobi boye, Angele azosala eloko moko, azoforce Mirabel. Ya liboso azwi mbongo mpa na nga, apesi yango Angele. Sikoyo aforce ye mpe asokosa nga toilette. Angele na Mirabel baa na cope nini yango na kati eza wana ape koma tota fo namona abandi kosuspecte mbongo yango oyo na cadre ya balove quoi, na cadre ya bamoure, mbongo yango wana. E mbongo yango eza moke boye vraiment, ata yo moko. Tala, nalobi teke eza moke yango kaka nakoki na minute oyo, comme ça opesanga mwa temps na libere nga nanu, comme ça oyo etikali ata nsima na kopesa. 2000. Ka 2000 naira ya pamba vraiment. Eh, oyebi ke etikali 3000, faut pesa ngai yo. Eh, kobosana te o. Ou bien ça va, bomba mbongo yango, so ekoki mobimba bopesa nga. Eh, lobi nakolamuka na baprogramme, ntango nakolamuka na baprogramme nalia yango. Donc basalaka calcul mpenza, koza na niongo na ngai ya autant. E niongo ya nini? Mafuta to mèche, lipapa to nini? Butu kaka na lopango, bavoisin misusu balali noki te. Nduleman azobeta sifflet. Oh, bino ndenge nini lelo? Ça va? Oh, vieux Jonas, ndeka omoni ya bo butu butu boye, oke wapi, hein? Boni okangi porte na yo, bible na sali lipeka, okei. Donc oke sikoyo veille de prière, oke wapi? Nayebi te era boye vraiment. Est ce que eza nini? Visite ya bandimi to nini? Oza na raison, nakei mpo na spécial évangélisation, mais bon, problème eya nango te. Bon, ça va, biso toyebi kaka ke soki baleve yo, obungi, bakulu na bakati yo motu, kende kaka lola na malembe. Tokosala kaka cotisation, tomeli kafe. Nzambe na ngai kopermettre te mama ndenge wana esalema. Ata nsima tokomonana. Nzambe apambola bino. Acréer programme ya butu, omona kaka boye azokima mama lopango na ntongo mpo barubrique ezalaka boye. Ayebi ke le 25 na le 28 ekoki. Voilà lisolo ya ba voisin na kati ya lopango. Moto moko azosepela awa. Ah, aloba bien kutu abosana te asokolaki toilette yango to te mpo eleki kaka na cadre ya lisolo mpo lokola mwana mwasi yango akomi kozwa mbongo na ye aliaka mpe mbongo yango donc akopesa ba travaux forcé te na tour ya fati toyebi moko ayaka mosusu ayaka nsima tour ya ntongo ya nani ya midi ya nani akota akoti bo akuti ambiance ye mpe akoti na ambiance oh ah e, e, eza nini yango ça c'est quoi ça eza nini hein na banda otoki toki awa ozo répondre te nakotaka mbala moko nakota boye ambiance bon problème eza nini namemeli yo bilei olinga kolia eh, merci mingi eh. ça va meka ngo nanu ko natie nanga pilipili ebele te na omeka na kolia Ba, d'accord kende kende hein na minute oyo nalingi nalingi bato te basalela nga songisongi baloba oyo na oyaki awumelaki bakontele nga minute libanda tanti fati oza wa omemi bilei eh, yango wana bilei na bino nzambe na nga apambola yo apambola mpe yo eh, kadogo sheri na ngai e, kope eza kaka ko donc awa banyokwamaka te mpo na makambo ya kolia malewa pamba pamba voilà moto azogere yango ye wana angele azogere malewa e, abimi bakote oyo angele oyebi kotoki te avant kota ndako ya bato limbisa pardon nayebi kaka oza yo moko na chambre naye ape te koloba ebele eh. tantine pardon eh, pesa mwa mbongo moke nasomba ata ata cuisse de poulet na ngai donc yango kaka esili nango eloko mosusu te zela nanu nde nini oyebi ke na na mbongo eh, eboso lobi eza te soki eza te nake na nga ti Mitif eza ke aza na photo akangaki na chombo ako revese tantine Mirabel. Bon, nayebi te soki likambo na koloba ekozala ekozala mabe mpo na yo me yeba ke oyo opesi nga eza moke biloko emati malewa mpe komi cher azwi apesi hey, eh, tanti mirabel wumela vanda na yo simba libende alongwa kuna oh, petit oyo mpe eh. ah, ndeni kuta azwi pouvoir na lopango oyo oyebi ke bakangaki bango foto na voiture na tata lopango yango ekomisi ye yuma liboso ya mwana moke tomoni awa na ndako ya tata lopango ye na madame bon d'accord eh, chérie nakendaki na lopango lelo mpe kuna mirabel alobi ke non asa futa yo mais ata preuve eza te récit te oh oui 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 ça c'est vrai eh, nakozwa temps napesi ba récit na ye Ah bon, donc lokola ochange mpe superviseur osali makambo na ndenge no ngai nayebi te tala oyebi epesaki nga kanda nayokaki yango esalaki nga mabe mpo sikoyo lokola kanda ekiti yango nazolobela yo omoni fati tala akozala su te superviseur kobundisa bato na kati ya lopango exemple eza te yango nalobaki hmm, ye azomerite te c'est vrai osalaki bien hein? Mm, Fati hey, mama oyo Michelin kotia monoko na bitumba kaka ye sikoza na eloma yo mela chérie hein? masolo mosusu biso toyebi mama tuna biso nzoka abetaka kati na de locataire abetaka kati na mirabel na fati yango bafutaka na bango te explication eza kaka moko oh vie na ngai vie na ngai bayer tata lopango bon eh, boss nalingaki nakende evangelisation naoleka na nga comme d'habitude yo nalobi nakota napesa ata mbote avant na nabima na ngai oh jonas olobi bien oraisonne bien oyebi oza le seul ya, na balocataire oyo ayaka koluka nga ti awa nako bon saba na ovandisa nanu tosolola kasi mais tata lopango molimo ekambi ngai awa eza très bien kolesa mosali na nzambe Soki opesi mosali na Nzambe ata kopo ya mai ya malili, oyebi ozopesa yango na Yesu Masiya. Ye nde azali mokonzi mpe motu ya, e, e, ya etonga na Nzambe. Bon, mai ya malili pome eza te. Oh, te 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 te, eh, eh, papa lopango. Ah, elobeli kaka, comprendre kaka. Biloko oyo nyonso baloba yango na ba parabole. Sangisaka nyonso wana ebengamaka kaka mai ya malili eh. Babenga yango kaka kopo ya mai. Ok, ça va. Ah, ah, mama, luka eloko mpo na papa Jonas. Eh, osepeli kotala biso lelo. Tala kaka jour évangélisation. Yango natamboli ti nakomi awa. Bon, d'accord, nalukela eloko ya komela. Eh? En tout cas, bakisa eloko moko likolo mama lopango. Hey! Donc masolo ebetamaka bien kote oyo na cadre évangile abima na bible liboso nzoka aye kozwa bango na moral mpo soki asali libondeli awa boye osilikela ye te mpo na niongo ya ndako nyonso ya ngai oyebi ke evangelisation yango efutaka akutani mpenza na malewa yoka maloba ebele sukali sikoyo mpo kolia bandeko elobisaka bato pamba pamba donc moto akomi mbala moko osakola tata lopango azotala mama elo nini ozosala wana eh? Depuis ka ozwi sani ya kotonda opesi ye misuni misuni mibale na sani na ye yanga mosuni moko pamba mopaya ye kotala biso nakipe ye mpo na mosuni kaka nabakiseli ye yanga nozoswanisa nga. Ah, tata lopango vraiment zonga na kati zela nakopesa bilei olinga yango mingi koleka kutu oyo eza na sani oyo nakopesa yo eleki wana vraiment mwa erreur kaka ya supu na mosuni elekani na sani ya mopaya okomi osilika bo, bo, bo oyebi nga kutu na erreur esalamaka te olekisa mpa na nga erreur yango esalemi kaka mpa na ye ti nazobima soki nazongi nazoya na reste na nga mosuni wana niongo epesama lia tiango na sani nalia ee papa na ngai oyebi bien nasepeli te yo ndenge ozoyamba bango awa ti ekoma masolo mosusu na nsima zonga na kati bongisa eloko nayebi so obongisa ebongo ozomona te ke non soki ye asambeli mpo na yo oyebi te ke ezala lipamboli na miniti oyo namemaka vi na ngai ndenge nayebi bandeko mosuni elekani na sani ya mopaya eboti polemike ye mpe atika te ti na suka osepeli na bilei ya papa na ngai eza kitoko eh? Mare na ngai wumela mare na ngai kote oyo en tout cas libala no ekokufa te soki kaka mpo na malewa ah. Ça va en tout cas esali nga bien. Oh bandeko olie babete masolo ya fin du mois na baniongo ya ndako abatre bango na morale. Esaba sikoyo kende nanu te kende na okasi olie otondi esili ti nakende mbala moko eboni nini yango tikali bilei kutu nene ekiti te mama noki esanza na nzela ah kende ka mbala moko lungwa olie otondi olingo balukela tu makambo awa kopa fin du mois yango babeti te ekosuka wapi? Donc comportement ya balocataire oyo bayebi vie na bango bayebi bailleur na bango bayebi ndenge bakotisaka lisolo. Cinquième saison yango oyo tolanda, c'est reparti.